Faire Egola a paralysé réseaux sociaux anglo-francophones. Faire Egola a paralysé l'actualité à Congo. Tellement que batu nyos ba komi ko lobela faire. Et lamba na ye, batu ba lobela yango et kanga actualité. Bilamba oyo faire Egola lati na UR na na Adidas Arena. Première sortie na ye, batu bazo lobela bilamba na ye. Deuxième sortie, ya deuxième Adidas ya faire Egola. Batu baza ko lobela ka bilamba. Sika eto komi na makambu ya nzembu, ba jalou bazo lobela makambu ko yemba te, bazo lobela makambu ya nzembu te. Kuna kuna bande konanga toti kotala video za ko circuler fali akomi ko swani sabafane azo bundi sabafane a plein air effet ya Adidas Arena bande konanga na pesi bino bamboti ba, de partout dans le monde bino batuza ko lananga bino batuza ko communiquer nanga a travers ba commentaires ba oyo pe bazako tia ba j'aime en tout cas merci à trop bozako faciliter marketing na promotion eza la pe communication ya batu o bazo lobela pe feri ekende liboso na koste na kopesa na mbote na feri gola na ebi ya kotika la jamais kolanda emission oyo mais en tout cas na félicité na acte ya bravoure oyo asali kopesa batu nyonso oyo ba accompagner Adidas Arena na ye apesi biso nyonso ba merci mutu tout oyo azalaki wana pona ko sala promotion ko sala communication juste po Adidas na ye Adidas Arena oyo eleka bien faire gola a pris sauté a ko similier humilité wana pona ko pesa ko kosolola na biso ko pesa biso ba remerciement en tout cas ça me va tout droit au cœur pendant que côté mutu oyo bozo loba les premiers akomi ko swa na pamba pamba aza ko bundisa bafane pamba pamba et puis qu'il est premier ngoti lelo nano to moniye nano to moniye te na ba top 50 na musique ya France ataka ka pamba na top 50 na ba musicien ya monde azala kate mais boza ko benga numéro 1 d'Afrique soki bo aza numéro 1 d'Afrique et bongo ba Wizkid musala e question kaka ba bona boy ba oza numéro 1 d'Afrique soto zui francophone. Mwana mwasi oyo ayana kamura bazako bundisa ye po alingaki a represente France mobimba po na Jeux Olympiques po aza française fer falipe aza français azana mukanda ya France pourquoi bazako tala yete soki azalaki vraiment numéro 1 nde balobela kaye pena na niveau oyo bino bozolobela yete mutu lokola bozo avie na biso par exemple nazolo bakaka a vite fait. Mutu lokola awilo longomba na Nigeria ba musicien bazako tia ba nzembu titre kombo awilo longomba batu bazako yemba ba kombo ya awilo longomba na ba nzembu na bango mais awilo longomba tikala jamais ko lobaza numero 1 awilo longomba tikala jamais ko lobaza international kaka mwana mobali oyo ayebi muziki te mobali oyo fali ipupa otozo benga efanjo Faustin ayebi miziki te me yende azako soto proclamer meilleur azako lobape azo fungola munoko sako banga bapona le debo na Congo et azako loba le debo azo bosana ke fer azali Inos Bi azali Koffi Olomide aza bozana ba héritier ba musicien baza ebele oyo baza plus performant ke ye mais comme alingaka ba embriement ba désordre toujours ko embrier batu azako yana ba langage oyo eza nécessaire était mais aza ko yana ngoka kaboyi na okota pena na makambo wana te naza ko lobela makambo oyo ba effet ya Adidas Arena oyo eza kotika la lelo bilembo e komi neti marque déposé ya musique ya Congo to matato kita e loko faire gola asali ye na mwasi wana Barbara Pravi ezala na vie na biso nani Jaguba. Jagoubal azako lobela eloko wana a félicité a yepe a lobeli parti wana la partie la plus émotionnelle na kati ya concert wana nyonso mibale place wana eza place faire il s'est métamorphosé azako yemba na ba octave nyonso na kati ya nzembu moko na kati ya 4 minutes azokene na ba octave nyonso mutu lokola falia kotika la jamais koyemba bongo tolinga tolinga te tondima tondima te telema ke batu baza mitema mabe na Congo au lieu de même critique nanzela
ya musique bozo memango na bilamba mais côté bilamba pese butali bien fali atika la jamais kolate loko ya bia alata ka biloko ya mwanzu biloko ba tiriki mais feri parce que toi bi ke feri ale ki fali na mbongo na musika l'homme le plus intelligent le plus professionnel ponanga selon nga ça n'engage que moi le bino bozo lo baboza ba professionnel boza boy na boy na boy soki to tie nombre abatu oyo ba streamer feri gola nombre na bango kaka ele ki nombre abatu bakota ki yu arena nombre kaka ya batu bakota ki stream ya feri gola ele ki batu ya nombre yu arena donc feri nazo ya ben monsieur zali parce que bino bolingi to sala communication bolingi to sala ba comparaison avec notre petite intelligence to komema mutu na mutu na nzela na ye na tokotia mutu na mutu na place na ye feri aza le meilleur na da monde mobimbati je n'ai pas dit ça. Mais na oyo etali fali contre feri ba oyo bayebi miziki bayebi feri aza au de loin plus performant plus professionnel koleka fali to donc to kanga ba sije wana to tiango ba clé boa c'est fini point et trait on ne peut pas changer l'histoire to yebi ba to baza pour fali ba pro fali ba koya toujours ko défendre ye c'est normal parce que ata soki boza ko pola boko linga jamais médaille e koya la vérité eza moko vérité ko tikala toujours moko e ko changer kate feri a fait mieux ko le ka fali to kende na concert ya stade martyr feri a fait mieux soto bandi ko tia sika ba moi bota la pe eloko mwana eloko oyo bato baza ko bosa na ngo mingi na pesi sandi bekate a passa Billy Rose pe na moni ozongelinga na pesi bambote a passa tozo asika likambo na ndenge ya logique fero ti ko beta stade de martyr le 30 juin eza kutu ane moko te anakatia na kati ya 10 mois fera beti ba evenement moko mystique evenement moko catastrophique koleka fali Fali a beti 3 arena mais eyokanite esali impact te les gens le londe to moni ke monde ya musique ba apprécia ka fere kole ka fali tozo balusa nene analyse tozo balusa ba vérité tozo tiango na ndenge moko négatif fali poupa baza aza aimé mena bana mike fere go laza aimé pa bana mike et puis mikolo preuve ane ke bana pe ba kota ki na concert a faire gola et puis bana so bozolo ba musique ya bana donc bana wana baza bana pe ya classe ya qualité bana ya classe moko boye oyo eza niveau ya falité batu oyo ba kota ki na concert a fali ce ne sont pas les personnes oyo ba ko ki ko kota musique ya faire mais batu bazo kota musique ya faire ba ko ebele ba kota jamais musique ya fali mais batu bazo kota musique ya fali ba mutu ko kota musique ya faire parce que faire aza ko englober fali na batu ya likolo fali aza inclus na kati ya feri gola côté musique fali aza parti ya feri donc aza inclus na kati ya feri feri gola c'était musicien complet bota la nzenge era kota ki na nzembo moko nzembo ya nini ya François nayo ya baneza neti ya ba UPA monde ya ba jeune bazala ki na kati ba se retrouva ki monde penda ba yoki bana ba sepeli ere sika feda sali transition ya ba nzembo wana kukota na bilengi ya mikolo mais c'était autre chose et c'était autre chose ere feda za koyemba carte rose akoti na ba nzembo lokola marathon ba nzembo lokola visa bota la sale ndenge zalaki totika makambo ya lukuta wana ezalaki sika makambo ya mikolo soko za mukolo te okosepela te ifo koyeba nanu musique et puis botala ndenge musique ezalaki kilo ya musique fere ezalaki malin ilas amoni sale ndenge ezali osatiri ya sale atali po atondisa musique na sale wana ifo azala na ba instrument ya qualité et puis abakisi na kati ya ba instrument wana atie 3 synthétiseurs kilo ya musique ezalaki na sale wana etikala jamais kozala na ba musique ya génération oyo kilo ya musique wana yoka kilo ya musique 3 synthé 4 guitares 2 drums bande kuranga totika ba aventure totikela ba aventurier ba fali ba sala makambo na bango balo ba madelire na bango mais mutu ayebi musique
Mutu ayebi musique. Soki toyoki mutu lokola Jagubal a confirmé lokwa kanza. Boyo botali ba parole lokwa kanza emoko alobi. E bongo ba lokola ba pigme o ba pigme nyangi. Mumbute wana pigme ba demer nyangi. Ya kukende kupesa biso leso nini. Eske ya leki lokwa kanza na mayele ya miziki. Lokwa kanza tikala jamais kolobaza numero 1. Me abeta ba poto depuis abaluka balobela ye na ba CNN depuis longtemps. Alo baka yango te. Me binonde buzoya kofose ke fali aza numero 1. Oui, fali aza numero 1. Na buzoba, fali aza numero 1. Na ba autotune, fali aza numero 1. Na ba orgam, fali aza numero 1. Orgame doke ko yemba a desordre fali aza numero 1 po yemba aza ko pema makasi na micro fali aza numero 1 me fere aza ko yemba bota la différence ka ya fere est-ce que bo monaki misisa ya fere penera aza ko yemba on dirait mtu aza ko aza na toilette azo sumba fere aza ko yemba naturellement pas comme fali fere totikali jamais ko mona aza ko mela mai pona ko luka rafor mungongo aza ko kauka mungongo aza laki naturellement naturel. Quand je parle de faire égale attaque homme mythique, je ne parle pas juste pour la distraction. Un homme mythique, aza ko sala makambu oyo et ko sala makati. Azo sala makambu ko sala makati. Yango ba bengaka mythique. Mythique ce n'est pas kaka pour ça les amunene. Botala ba kan sala muke lokola Olympia. Eza sala mythique parce que makambu le kana kati botala signification ya mythique pour comprendre qualité à faire égale. Fali ne sera jamais na niveau ya faire gola côté musique. Fali aza inclus na kati ya musique ya libu aza na kati ya musique ya faire. Fali aza inclus aza parti ya faire gola côté musique. Fali aza parti. So ki faire aza koloba ya mukolo na za ya mukolo c'est parce que ayebi. Il ne va pas faire et puis ba délire mususu boza koloba faire aza koloba te. Akoloba likambo nini? Bana mike baza koloba lokola ba fali baza koloba. Boze ba bina file baza koloba. Bagaz mwete baza koloba. Ye za ya mkolo kende koloba nini. Akende kosangisa maloba na batu lokola ba fali. Akende kosangisa mayele na ye ya ki profesionalisme. Na fali amateur atabino moko. Akende ko pourquoi boza koloba fali aza koloba. Fere aza koloba te. Akoloba likambo nini. Akoloba na nani. Era zalaki na likambo akoloba asolola kina mutu lokola lokwa kanza era zalaki na likambo akoloba alosolola kina kufiolo mide batu oba kosolola musicalement batu na yebango wana parce que faire aza ko sala performance aza ko tala ba vienne lokwa kanza ba yemba ka nenge nini po ba koma na niveau wana as koma international sa makelele azota le labango me fali ba kosolola nini akende fali aza koloba beta 58 concerts par an yemoko ane moko za na 52 semaine mais azolo ba 58 concert azolo ba abeta soki akoro arena 23,000 personnes mais za ko la ki zala ki soki 14,000 yeka ka ba chiffre ya lokutana lokutaska est-ce que mutu lokola fere un grand artiste ya renommé international pona rumba a part ba kibe na ba colombien na congo toza 3 pays donc aza ba pilier ya musique ya rumba ska ya kungu akende ko changer maloba na amateur lokola fali pupa atabino moko bozwa nanu ta ya ko kanisa likambwana amateur lokola fali azolo baloba makambo sala ba emission na réseaux sociaux mutu lokola fere aza ko tondisa stade des martyrs sa promo sa nani sa sponsor da deux mois ya marketing ya promotion aye na poto sa makelele ya tondi si adneni sold out la 3 jours okende ko solo la nini na mtu lokola un petit musicien o aza neti ka parti anzoto na ye fali okende ko solo la nini foto za la clair to za la vrai okende ko solo la nini na mtu na bino Gilmas na solo baba vérité oyo bino bolinga ko batu balo bati comme beaucoup ko sala ba comparaison moko bidon na attaque molobeli ya ba 100 voix depuis na lobango depuis ba 2000 soki 2021 na za molobeli ya ba 100 voix na moni ba kina baza maltraité je vais les défendre na moni oyo baza maltraité baza ko défendre faire ce kaza na voix ta sos lobati nani muta ko défendre ye si ce n'est que nga noko ya bana muyomba ya batoto yote merci na bino batu bolandinga tina suka ba nani mama na msir na nga Madi Wembo Jimmy Wembo
Joel Membe. Bino tout ba oyo bolinga kanga ba Joel Ndeloana na pesi bino ba mboti ya trop ba Sanan Sandi Bekate bino tout ba série a grande marque bino ba tout bo kota ki na Adidas Arena pona ko soutenir rumba na biso ezonga sika na place nango oez esengela ki ezala na pesi bino tout ba mboti ya trop. Merci na soutien na bino, merci na apport na bino, merci encore une fois kola ki sa générosité na bino na nini na concert Adidas Arena tozo continuer bobo sanate ke totikali na kumba moko ya ko gagner eza na arena ya Suisse ngamu tuna bino Gil Masa. En tout cas, si vous avez une émission, vous partagez, vous likez, tozo kutana très bientôt. C'est moi, après.